Fondation Papa Chico, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Merci Zambé, Kolonanga, merci Yoshua, Yosolanga, merci Papa, Mopesina Nyoso, merci. Mibale misato sangani nzambaza katina bango poeteza makomi na ye lenge to sangani na bika katina biso pero lenge apesi faveur surtout que yo nanga tukutana awa parce que nzambe ayebile pourquoi klimaza kitoko libanda tukomita mazomba vraiment donc suba va préparer ba ke ko sa grill mais yo tam suppose la projet grill obi au salon après église nzamba pambola yo yango nyonso koleka eliloba ya nzambe etika koleka te nyonso koleka oyo toza nango mituka nyonso oyo toza nango tozomona bachenette bamontre talo bavoiture nyonso toza nango ekoleka mpe ekotikala bato bakomowela yango basombaki yango te eza bato mosusu na bafamille azelaka yo kufa mpo ya ozeloko yo sombaki aza mokolo na yo ya 10 ans 20 ans 5 ans mais yazo sa programme et que yo faut qu'on va y pour y hériter du loco yo sombi le cœur de l'homme tant que pour ça n'est pas dans Zambé mais c'est que surtout zamboté ma peto pour recevoir au Nicolas pour solution tout la nuit tout bonner les sous-soupés pour tant directement ma commune dans Zambé pour autant pour vendre les cas une fois respect dans le dans Zambé. Autant la mkanda ya Ligue 19 1 10 aujourd'hui pardon attends que tu lecture mkanda ya Ligue 19 1 10 aujourd'hui s'il vous plaît après autant que tu mkanda ya Ligue 19 1 10. Amen. Jésus étant entré dans Jéricho, traversait la ville. Et voici un homme riche, appelé Zachée, chef publicain, cherchait à voir qui était Jésus, mais ne pouvait pas y parvenir à cause de la foule, car il était de petite taille. Il courut en avant et montant sur un sycomore pour le voir, parce qu'il devait passer par là. Lorsque Jésus fut arrivé à cet endroit, il leva les yeux et lui dit, Zachée, hâte-toi de descendre, car il faut que je demeure aujourd'hui dans ta maison. Zachée s'est hâta de descendre et les reçut avec joie. Voyant cela, tout murmurait et disait, il est allé loger chez un homme pécheur, mais Zachée se tenant devant le Seigneur, lui dit, voici Seigneur, je donne aux pauvres les moitiés de mes biens, et si j'ai fait tort de quelque chose à quelqu'un, je lui rends les poitrines. Jésus lui dit, les salis entrent aujourd'hui dans cette maison. Les salis est entré. Parce que les salis est entré. Pardon? Les salis est entré. Les salis est entré aujourd'hui dans cette maison. Parce que celui-ci est aussi un fils d'Abraham. Car le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ceux qui étaient perdus. La parole de Dieu. Amen. Tout est mi karana to bondeli. Papa to tiki momo le sus na boko na yo.
zala na biso nzambe nyonso koleka père eza mpo lokumu na yo pesi révélation tika ete nzambe tososola nini olingi olobela biso na ntongo ya lelo nayebi ke motema moko ezolela motema moko eza na pasi motema moko eza na posa nzambe eyoka yo za solution solution euti na nzela ya liloba na yo au nom de Jésus-Christ mpe tozwi autorité milimo nyonso oyo déviation parole na yo oyo nyonso akosemer désordre eba incompréhension eza nil ainsi que sans effet na ntongo ya lelo au nom de Jésus-Christ de Nazareth amen povai na kombo na yesu thème na biso ya lelo ezali Dieu a un plan merveilleux pour toi. Donc Nzambe azana eloko moko motuya pona yo. Pona nga pe pona yo. Mais avant qu'on compte en matière na biso matière oh je pense que avant la terre sur le lot la terre ka la parole sur l'amour. Amour fait entre nous. Na kati l'église surtout faut sentir amour eza kati na biso avant amour wana ekene libanda parfois si on a vendu na olanda vidéo na salaka dans la partie au passé lobaka abi tout aider notre frère notre papa Chico commençons d'abord par nous-mêmes ses frères dans l'église. Parce que lui, eh ben non, na biso moko nanu, bandekone na kati l'église. Parce que bolingo solo bandaka na église, to memo libanda pour tia bato libanda ba na église. Et donc l'église to za un problème, to tia bato banda nini. Bomo ko l'église ba ba sala kaboy. Bomo l'église ba ba sala kaboy. Ya we sengi na biso bolingo, eh ben non kati na biso avant to bimisa yango libanda e pa bandeko mususu. Bible le bin abisso, mon peuple périt par manque de connaissances. Pourquoi la soulever pour là? Ezana ndeko mususu, to mutu mususu. Oye barate o nini yo sala na vie na yo. Mais ceux qui va reprocher yo, ne pas se koye bate. Et loko nazo sala, ezama be to ezama lamu. To vandi kaka. Oazi afoli bi batanginga Matthieu 11-13. Moi mon coussé on est entre parenthèses, on est en attente sikoyo. Matthieu 21, 11, 13. Ils ont entre parenthèses. Ils ont terminé le loté. Terminé le ali Dieu a un plan merveilleux pour toi. Il y a autant qui déjà dans la ligue. Voilà, on a personne basé. Maintenant, Matthieu on a lobby 21, 11, 13. Ils ont entre parenthèses. Ouais, j'attends pardon. Ma précise mon oji. La foule répondait. C'est Jésus le prophète de Nazareth en Galilée. Jésus entra dans le temple de Dieu. Il chassa tous ceux qui... La foule répondait. C'est Jésus le prophète de Nazareth en Galilée. Jésus le prophète de Galilée. Jésus entra dans le temple de Dieu. Yesu akota kina temple nzambe. Il chassa tous ceux qui vendaient. Akeko panza ba o nyoso bana ko teka. Et qui achetaient dans le temple. Pe o bana ko somba. Il renversa les tables. Azui ba mesa na bango akwesi yango. Des changeurs. Aba o bana ko sala be change mbongo. Et les chefs des vendeurs de pigeons. Pe ba o bana ko teka ba pigeon. Et il leur dit. Alobi na bango boye. Il est écrit. Et comment ma maison sera appelée ndako na ngaba ko benga yango une maison de prière. Ndako esika mabondeli ya parole du Seigneur. Papa suka pardon papa. Abi ba ko benga yango ndako ya ba prière. Papa continue. Et vous? Mais vous en faites une caverne de voleurs. Bon comme ça moi esika miyibi. Esi papa. Très vrai. Bino bo comme ça moi esika miyibi. Tant que besoin de biso ma maison, alors que la biso ndako bâtiment. Alors que la biso ezali ba remater. Ezali biloko te eza caché. Pour penser que ba toza ki bo ba tozo mona. Donc ba tobande ko sala de change. Ba tozo te kala kati église. Depuis c'est que Yesu aki ko panza bango. Alors bina bango boye ndako oyo yete mtatonga ngwa. Balobi ke ndako oyo
eza ndako ya papa nanga bakobenga ngo bisika mabondeli. Yes. Epesaka pasi mpe mawa yo mama yo papa oye l'église na kitunga no e pour oteka kati ya ndako ya Nzambe. Parce que Ana soko azwaki mwana Samuel azwaki na ndako na ye te. Alléluia. Amen. Ana azwaki mwana na kati ya église na Nzambe na temple ya Nzambe. Soki tobi wana eza bâtiment tolongola yango eza yango te ndeko na ngai ozoki ekoya na libulu. On a pu être mon peuple périt par manque de connaissances. Nzambe alalaka na bâtiment te oyo so abaki ete ma maison ezalaki bâtiment to ezalaki molimo ezalaki bâtiment to respecter bisika oyo tokokelonga na Nzambe. Église na Nzambe eza soki oye na eloko oye kopesa yango cadeau. Soki oye na eloko oye kokabula ba oyo bazangi koya kosala business na kati ya ndako ya Nzambe te. Moto aza parfait aza te. Mais ce qui est révélation est que makana bit ezana tina mo songolo elinge sauver yo cause la terre au monde Nzambe kita aloba na yo pour changer ezana makamsu yo salaka peut-être ça on a ignorance tant ba rappeler na ba commune en Nzambe oko changer au sala ngo soute église oyo eza besika muto ayena problème na ndako nenga noto ye to ko fuka mabisika ana yaki ko lukelo na Nzambe apesi Samuel et donc tu es l'église payer sa bengi bango miyibi na yo teki na muta sombi koza miyibi na yibi ni ngala sombi na ngala defi na futambo o defi wapi na kati église bisika Yesu api ko panza bango Yesu a continué na temple amongo de oteka ba pigeon personne qui tina sa olobike baza miyibi parce que ba yaba kete ba tuma ndeko tuma mbeka ba pigeon bazoteka yango cher ko ba escroquer ba. Alléluia. Alléluia. Amen. Le balanzambe ça la capacité ce qui est bimi. Mais après kobima et ma bénédiction la vie à moto. Amen. Ntaza parfois zate. Mukolo yo za révélation te abiso si impudicité, c'est un exemple d'impudicité et ça on peut passer pour natika. Si on était si vol, totika kimoyibi et ça on peut passer pour natika. Ce qui n'a tikité est allé yo nzambe, ça c'est yo loba ce qui est écrit dans l'écriture. Que ça sentiment n'a pas été pour obéir de Kolibako. Mais ce qu'il est écrit, le Nzambe va calculer en côté. Même si aux nani, dernièrement passé la terre qui vit sur la béni, mon bal est fatigué et si kazali. Moi si, tirala moi si même maman bishop, si kala la niveau na yozana yango. Ajoa qui part ya mi bali pour la relation te mon bal aza image de Dieu. Mon pas aux révélations à terre musu sa hote yango. Voilà qui entre parenthèses, l'ité à l'anga et l'autre. Mais n'est-ce pas bisayo? Ce que tu es l'eau en église, et ça pour au kama. Ce qui au côté kango en église teka yango libana ndako na okuta na gabi sese okuta boteki bilo na bino. Parce que nga net même l'Afrique ina batu mususu. Même pe awa. Peut-être des ans moko mbale à côté de l'église en temps. Eh mutanyongwa ye. Abimi ava akini église. Et ben en Afrique, il y a une église, il y a un pasteur. Maman, il y a une église, ah papa, il y a une église, il y a une église. Parce que, au côté de l'église, nous faisons un kiné mokolongo, à cause de l'Nyongorayo. Nous faisons une église à Bondela, à Zobondela, à Monoye Mouteme Panzani, à Zobondela, sous une nenge sengala qui a Bondela té. Tout ça, la prière, sous quand on téléma. Mon je suis à Kembao. Moutala balina a défisa que le rata la bimi e balandi na ba oti l'église de silité parce que za na nyongwa bato l'église doit comme que l'homme dans Nzambe l'église doit sa business te mukonga pe na osa eloko mona kati l'église j'ai pasteur remarqué on t'a monté mususu on moni que ça bien te tant su ko expliquer na breton su que ça bien te ça privé on ngo te ya na ngalité ya na nga ba bete ça de chrétien te yango pour te conscience parce que mon peuple périt par manque de connaissances. Parce que tant connaissance c'est ça, yo mona o ça les arrange bien. Mais tant bataille ici on comprend que na te ka kan église et ça m'a bé. Jésus Christ a côté a pandi batou, mais a pandi ba mesa a pandi biloko nyonso. Abinda kwa tata ngeza bisika ba bondeli. Entre parenthèses, maman Priscilla yebi. Fait de compte bana église à Kala, oya atene esen ma yebi. Tu vois qui chaque dimanche tondo ya avant. Si tu as avant ton côté dans 4 pour notre bande bondela. Frère Moko, à l'obala moi sinae, abinae.
Tant beaucoup t'as un bimana mon ami changer la forme mon rôle. Habitants on va intersectionner toi à nous et d'autres mon anzela moi on normal. C'est là beaucoup tu connais bima avant qu'il te bana. Na mon ami changer ka. Pour la c'était sur besoin bon de les sikana solo. Gloire na nzambe moni samaka. C'est gloire na nzambe zate parce que tu respecter ma norme na nzambe te. Nto te kaweli ngani nyo et il y aura sécurité vous avez au défi na katanda kwa nzambe. Le mot qui me démarche à nous orienter parce que vous avez un nyongo. Kobeta bakute ndeko sike zwamio eza ma commune en Zambie. Mokanda na biso totangaki ezaki bon na Ligue 19 1-10 que Nzambe azana plan merveilleux na tina na biso. Ezalaki na ndeko moko comme les achets. Ndeko wana ye abandaka ofuti sampaku. Azaki mutafuti sakabampaku. Azaki moto oyo ya l'État. Ye azalaki kokende kozaba mbongo na bato basala ba commerce ba maison bato bateka kalibanda bisika nyonso bato batekaka basala bumbongo ye azalaki chef na bango kangisaka bambongo wana nyonso azalaki mutu moko renommé ayebanaki makasi en tant que collecteur d'impôts ya l'État et bongo Zaché wana yeba yokaki susu mutu mususu oya lekiye likolo mais il y a des gens qui ont impoté. Na kombo ya Jésus-Christ de Nazareth. Tanga yoki kombo wana alobi ngai na kokene mbangu na ke okuta na mutu wana. Na okene pena mona mutu wana batu sango epanzani que Jésus-Christ de Nazareth ngapena ke na mona ye. Malgré ba grade nanga, malgré façon nanga na kokena kuta na ndeko wana. Jésus-Christ azole kanaye. Azokende a commis la distance c'est un combat Zaché PEP azolande na sima lokola azakite ya muke moyen amona Jésus na facilité ezalaki te mais lokola azaki na bit ngafona mona Jésus Christ oyo azokende kuna oyo azoleka kuna ngafona mona ye asaki akei na nzete abandi amati likolo nzete ezanete étape sente kweya mwa muke alali likolo nzete wana yazeka na bit moko bit nezaleka amona Jésus wana o bato bazoganga Jésus Christ de Nazareth Jésus Christ fils de Dieu ngana mona ye ngana mona kaka tête à tête posa muteba nange okita Jésus Christ ayazali mo na Nzambe lokola Bible bina biso asondaka ba reine biso ba penser mitema nyoso Nzambe ayebi yango Jésus Christ ayebaki déjà yango mona mwasi oyo andeko tanga makila bato zaki belé Jésus Christ abi na senti mutu moko asimbinga bato zaki belé bato ba toucher banda kala banda toucher nzeli kaka po anika sikondo ba parce que santaki mutu azaki na posa libika azaki pembe na ye so Jésus Christ a sentir mutu oyo uti musika ana posa mona ngai ana posa sentir ngai Jésus-Christ a tel likolo amoni Zaché likolo nzete mais Zaché avant matana nzete wana je pense qu'anyoko maki badabaki yo so mosfuti c'est pas ko eluka nina yo kende tika biso o ezama kamuna yote mais lokolo ezaki na posa mona Jésus amatiti likolo étape Jésus-Christ amoni Jésus-Christ abengi abiaka kitana se lelo na okenanda kuna yo Zaché akiti apusani et pas Jésus-Christ bakela ndaku na ye na makomelo bina biso ete tango bakoma ki Jésus-Christ na ndaku ya Zaché lobi oh nyoso nazana yango na botolaki na nzela ya batu nasalaki mafia nasalaki nyoso ya mabe na kozongisa yango nazoki biloko na bona ozongisa même fois 4 na kozongisa bango ba pauvre batu on a botola biloko na kozongisa biloko na bango pour être kimia ekoti leo na kati na ndako na parole du Seigneur. Zaché comprendre que mutape sara kimeza Yesu Kristo. A comprendre que muto na moni eza muto nga na banda ekoluka. Jésus Christ ayeba kinyoso ete na liboso na okuta na mutu boye. Zaché bebe ke muto yo aoleka kaka nzelo yo. Danga fona mata liboso na zela ya leka. Abenga ngai abenga ngate yekuri Zaché aina la posa te Yesu abenga ye posa nezaleka amona yende mais le cause na posa mona ye
Yesu abi muto faza lelo sauver. Qui m'a fait côté anda kunaye. Magam oye tungisake lelo fesi la. Magam oye ande ko sala ya mabe no souffre kende. Yango thème na biso na bete dia un plan merveilleux pour toi. Na vie na yo nzamba za eloko mwa mutu ya fasala. Sachez tango akiti yoka sikoma lo babatu. Mutu yo muyibi. Mutu mutu ya mabe. Mutu oyo akangaka batu azaka sans pitié soka lobi fe salema otente membile ye kangi mesa e kati e sali nyose ko sala mutu akena Jésus o tozoka ke mutu malamu te bando mimire ezava komina kati wana abandi bandi ko mimire babi jamais mutu oyo jamais Jésus Christ abete fils de l'homme moi na moto aye pona bato malamu te aye pona bato masumu mutamasumu eza yona ngai et preuve n'est que tant to bon la to ba to singa pardon péché parce que si on a masumu te to singa pardon péché te to sala masumu nyoso to za sauver mais étant bon na biso et sala moko mawe pa na nzambe yo to be la tant so pardon péché Yesu abik sa biso nzambe ko la biso mawa. Sachez tango ya moni Jésus a poussé les pas Jésus c'est kita. Sachez wana tango le zali yo Zaché wana zali yo nanga na tongo lelo. Tala vie na biso bisika to uti. Na bisika to komi lelo. To uti wapi? To komi wapi? Pe to kokende wapi? Zaché azalaki na ye mutu oyo azalaki soka lobi mudo sfatosa. Yo po azalaki na yo mutu oyo okiparano batute. Otonda orgueil, otonda nyoso mokili, omona nga yo leki batu nyoso, mutako kani na yazate, faso lataka, mutu kozana ngo. Excuse, pardon. Lolengo zali, lolenge na yo, ba compare na nan. Soko lobi oto yo kaba respectaka yo. Oza mutu moko batu babangaka. Loko azache, azaki mutu wane ko banga, yango ba nomeye kuna na kati na Bible. Mabeta zali collecteur. Épreuve n'est que tant que bengi batwa gangi mutu mabe lolenge yo nanga témoignage na biso ndenge kenda na misha batu épreuve pesa la raté parfois mais ba bebisaka réputation na yo pour la connaître yo batu wana balobete aza mutu mabe effectivement pas sachez daki mutu mabe ya solo parce que on est qui ko zo bempo bongo so futite ya ozombo wapi akokanga yo aosa nyoso alingi mais sachez tant akuteli na Yesu yo c'est kita eza problème ozo tungisa bomo na yo olukina nenge nyoso ozo solution olukina nenge nyoso solution epesamite mais Yesu oyo lukaka amoni yo bengi yo abi ma fille viens mon fils viens Yesu ana bengi biso na tongo lelo abengi biso po aza un plan merveilleux au sa kati na yo na kati na ngai abengi biso abito kita to poussa ne pas na ye yo kotala batute peut-être zaché soki atalaki batu na titre na ye ya collecteur ya po ya biloko nyonso alaki na yango angai kombata likolo ya nzete eza komikitisa nzambe asala na bato bamikitisaka soko mikitisi nzambe omonisa makati na yo zaché sabe nga aza mokonzi nalanda mwana ana pamba azoleka na nzela nakende mpe ta kope te nakezwa mbongo na nga te angai kozwa libiki anazwaki te nzambe asala na bato bakomikitisaka nzambe Yesu tanga pusani amoni zaché apusani amoni yo mama amoni yo papa na pasi yo zanango ozolela olala raté ozwa kimia te olela ratangu nyoso okanisaka likambo moko yo salaka ya mabe okanisaka likambo moko oyo lobaka na mutu esala ya mabe akufa taso aza na problème moko songolo na nzela na unte memela problème wana mais nzambe ayeko yebiso na tongo lelo na makomi na ye ayeko benga yo yaka epai na ye kotala bato oyo baza pembeni na yo te kotala bato oyo bakokritike yo te kotala bato oyo bakoloba mabe na yo te barapele yango abika ayaka na posa na yo po aza na plan merveilleux nga asala kati ya bomoi na yo alingi achange situation ya vie na yo zaché ntango azwi Jésus Christ bakoti na ndako abi nyonso ebima nyonso ekende oyo nayibaki nyonso oyo nazwaki ya bato ekende esenge na yo na nga mpe ndeko to libere oyo nyonso yango kati ya mitema na biso ya mabe ba eni toza nango
tolika ngana zwana leka baninga muninga na souffrir azongela nga kaka ye fazonga ka na sena nga yenga fana zaka likolo na ye ngai pardon pa na ngeza kate akosanga nini mais Zaché abimisi nyonso asengi pardon na bato oya sera ki mabe azongisi ya bango eloko ni yo na ndako nozaka na yango ya batu eloko ni oyo bomba eza yo te likamnini oyo loba pesa ndeko moko pasi ndeko nanga likamnini yo sala yo moko yebe zonga kayo ozaka taya koloba yango te mais tango kutana Jésus Christ na tongo elelo vie na yo il fait changer et senga na o yano la o tubela yango peut-être gloire na Nzambe ko takati sanda kuna yo peut-être Zaché tango a pesi a libérer pa batu kimi ko takati sanda kuna ye bibebe so sali et côté le na kati sanda kwa mutoyo to yak église te puto le la ratango nyonso vie nanga ezaka te vie ya kolelaka lelaka vie nanga eza vie fait changer eza vie fait za la paix bien na sepela na bomoi na sepela eza batu suba ya poto alela ane kaka 10 ans poto 10 ans passe 5 ans poto 5 ans passe a changer pe mboka ta mususu parce pas que na les mêmes abimaraté moyen qu'on s'en sortir eza rakete pona nini na lokutana Nzambe na bomoi te okutana biso so yamba Jésus mais to yamba comment est-ce que yamba Jésus va na motema na yo pour Zaché pas ndeko yoka peut-être yoka noka maloba na Nzambe mais yamba Yesu te mo yoka ka po yeba yoka ki que Jésus Christ azoleka fils de Dieu azoleka mais Jésus o ya salaki ya kotika mabeko la na Yesu ya komata likolo ya sinya komikitisa peut-être Yesu akota kati na ye peut-être Yesu asimba akangola ye nde yango lo mote babete kimi kote na ndako ajase ndeko nanga to na posa kimi za kati na biso to na posa vie na biso changer et ko changer kaka ce qui vraiment to beleli Yesu ya solo ce qui vraiment to mekitisi ya solo to ke matana nzete to bela Yesu nzete za sinya komikitisa na biteke matali kola kiti oluka Yesu na yeko luka yo na lobi yango te ko kenete que chose non comme signe komikitisa omikitisa reconnaître te ezaka la mutu moko yeko bikisa bomo na yo o comprendre ka te mutongo yeyo Yesu malgré ma bena yo malgré le lenge na yo malgré nyonso ya yo zo sala mabi pusana pa nanga yake pa nanga yemta benga Zaché totangi na makomi babite Yesu abina Zaché kita yakawa yango Yesu abenga yo lelo ozana po moko mona aneti yo memanga mumoko bwele ka banga munyo so mokili mais soko pusani lelo pa na Nzambe soki oyebisi Nzambe posa motema na yo okitisi epa na Nzambe Nzambe za capable de changer situation na yo Nzambe alingi yo nanga tozala bien Nzambe aina plan merveilleux katse momo ina biso oyeko tika la ka vino kolela lela kate yo bando banda kolela la vino mobimba yo banda kaka pasi vino mobimba dia un plan merveilleux pour na biso so biso na mokito sala moi o sala économie obi pour le binaso matan sous lupango na ngai pour le bitan sous tika la ba na ngai o sala plan moko ya bien merveilleux pour na ba na yo e bongo Nzambe na likolo asala yo na ngai bongo papa wa yeba posa na yo nanga avanga na yo toloba yango abi pusa ne pa na ngai kota la grandeur likamuna yo te basinomo ba kombo amela soki milangi basinomo ba kombo ya kosuka basinomo ba kombo ya zalaka aboye avanda na libala te avanda na mwasi to mobali te asa escroc asa basinomo ba kombo nyonso esengeli basinomo ba mo nyonso mais soko kutena Jésus Christ na tongo elelo soko fongol motema na tongo elelo nebete Nzambe a changer situation vie na yo nebete Nzambe a changer situation vie na yo peut-être à lobby asa derrière sa parole pour accomplir tongo lobby que yé a changer carrément la bien so nebete yé asa un plan merveilleux tina na yo a koso pas nini alingi de kimie kota kati na yo alingi de kimia ya solo ekota kati na ndako na yo oza sumuta kolela lela te
oza sumu tamona raté nyonso ekomaka pasi bololo pona ye okoma okima tan so ba millier mususu okoma tan mususu ko se retirer yo moko okoma omona neti nzamba tiaka yo lisusu kate okoma omona neti okoma soke loko tina te na miso ya bato parce que nano mikitisite nzamba za aposa na omikitisa soko mikitisa opusane epai na ye nde omona gloire na nzambe. Alléluia. Alléluia. Nebete nzambe aofongoliso misu o banda komona makamba molimo o banda ko comprendre okota mozindo lisusu ya litea oyo comprendre nini bomi na kati peut-être Zaché azaki ta ya mukuse Zaché alaki mukuse avant mona Jésus ou bien batombola ye ou bien fa lukanera mataki na nzete situation nyonso za nango ekanga yo comme profond likolo na yo yango mona asulo boko na nzambe te. Parce que zo tambola lenge nzambe asengi te yo tambola. Nanzela na yo combien de bato akota na sama bele. Nanzela na yo combien de bato vina bango ebeba lelo. Oyebi peta mususu. Nanzela na yo combien de bato lelo bakoma kolela lela batambola na kombo na yo. Tanwa bengi Zachabi yete muyibi yete amela kabatu yete mutamasumu combien de batu lelo obatamula la kombo no place akendaka ceux qui vient nge koma bo ezapona mama oyo ezapona papa oyo ezapona ndeko moto ndo sambela na ye ezapona ndeko moto zalaka ne famille ezapona cousin cousine nga asalanga boy omo tamwa na kombo na yo bien-aimé ceux qui mutamwa na kombo na yo be batu bazo ba na kombo na yo ceux les concernés au moins le boko na nzambe te esenge na yo luka pena nzambe na bomoy esenge na yo ofongola motema na yo pa na nzambe esenge na yo oyamba Yesu wana o comprendre te ce qui jasse azwa ki kimia parce que mikitisa ki pa na nzambe na bomoy est-ce que yo be la ranani obe la ranani aya ko sunga yo otale la kanani aya ko pesa yo kimia obele la kanani na tango passe na yo. Est-ce que yo sokota na nzambe? Est-ce que vie na yo changer pena ndenge fali mo na nzamba zala? Est-ce que lo lenge na yo zalaka? Eza lo lenge nzamba sengi. Toyebi Yesu, c'est bien bon, mais tambol na biso. Ya ngalo nzamba sengi. Ba lo ba me bazanga be preuve, et ça la ka bien. Zaché la ki na be preuve. Muto yo te po ayebi ye. Be preuve ezalaki. Mais tonga bimisi nyonso yaki nango ki me kotaki. Yango yo lelo nde konangai tango toyoki litea oyo nebete oyanula oloba nyonso mabe ozala okatisa motema pete Yesu azwa place katisa motema na yo abenga yo lelo pete vie na yo échanger kaka Yesu mutasanjaka vie ya moto koyiko changer vie ya moto te moto asanjaka vie ya moto te soki nzambe te asali nzambe mtazana pouvoir na nyonso ya ko changer vie à moto peut-être vie na yo changer peut-être vie na yo exemplaire à sika marche à sika et seigneur na yo okalulaka na Yesu tant Yesu abengo Zaché kita abengo mama kita lelo papa kita lelo yaya mwasi yaya mobali yaka lelo na vana na yo lelo tozala na yo vie na yo changer vie na yo fait changer lelo. Oh, nous c'est qui difficile et comme facile. Oh, nous c'est qui encore occasion de chute pour nous échanger les lots. Zaché zongi saki nous c'est qui nango. Yo avoué kaka. Le baka nzambe talanga na sena mawana yo. Papa yo kelanga mawa. Na tina ndeko moko akenda longola zema kufa na kombo na nzambe. Na yebike na muta masumu. Kasi na ye pa na yo benga nga lengo yambaki Zaché. Na tiki yango. Papa ngala za mutu oyo Kongo na ngai kenda réputation na nenga mabe na tina maloba la ngala lobaka yo moko yebi nino lobaka nino salaka papa na ye na tika yango o je sika katina nga vino ko changer parce que Jésus Christ maintenant ça coûte na bango vie changer vino yo koma kabwe ozala kabwe bana to yeba yo biso to mono na musuno o changer o bongo za bien mais na motema no lelaka ozala kimia te parents se otompe biso mais na motema no lelaka tango nyonso mais lelo nzamba ye pour ça la changement côté en vie na yo. Alléluia. Alléluia. Diloba o ticket nzamba sosoli sa yondeko.
Il va au ticket nzamba sosolisa yo. Soki ozana problème moko songolo. Soki il était à oye tout yo. Citation news même dans des colonies d'Afrique, même en Europe. Chose en posant à prier na tina na yo. Sikoyo oye to bonne ensemble. Soki tout yo. Soko zali ko kanga motema te. So monete il va opener toucher ngai. Il va opener lobeli ngai. Il va essayer nanga lelo vie nanga changer. Il va essayer nanga et transformer ngai. Faut chiko na ali kambo to bondela. Nzamba moni samaka. Nzamba salaka. Nzamba sala na oba poussa na kepa na ye. Sachez so atala ki entourage abatu. Anga ko poussa ne pa na Yesu te. Anga pe ko matel ko lanzete te a poussa ne pa na Jésus. Soka poussa ne ke pa na Jésus. Soka kene ko lukaye. Yesu abenge yaka pe kimi kota parce que amikiti saki. Kota la mta pembe na yote. Kota pe fa shi kote yo yebi. Yo tala liloba oyo. Yo tala liloba oyo bimbi na tonga lelo. Likamour bezonga razonga kayo. Omona nenga o partager on a mutute. Ko partager no pété. Mais to prier kanzamba sungayo. Oza po moko monike fo vu yango e matiyo e sali opasi. Et si ko zali, so le kalboso to prier ça bien. Ce qui peut osater, Dieu soit loué. Mais Dieu pas d'une manière ainsi que de l'autre. Tant Nzambe alobaka, ezana bit moko. Nzambe ba yoka ke sonité. Nzambe ba yoka ke sonité. Nzambe asaka na tango ya lingi. Mutu musu yo kanisa e peso mbongo lokola Pierre na Jean babi o to nango yango to pesio ye mo boso no ande ko za ba pesa ye mbongo pa beke na temple ba pesa nga mbongo mais ba pesa ye loko mususu yo za tan su guérison na yo to ba makam ne fonga manzela ndeko mususu Nzamba tize le lofa eshiko mais nebi que boza bien Nzamba kumama lokwa mutalikite Dieu soit loué to telemi to bo la Nzambe na litea oyo. De télémi ici que Jean Bisso. Abomo yinanga seyo Yesu masi. Vaccin 1 franc pour ba orphelin ba liata lipa. Papa ya bana ebele. Papa Chico. Papa Chico. Papa Chico. Fondation Papa Chico. À Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. Zambelanga pesa e mayele. Bakisela intelligence et sagesse. Pona kokamba banana yo. Na vision yo pesi ekolo nanga na fondation pesi oh oh pesa e maele ya kokamba bango bakisela ye mikolo awa na se na moi bakisela ye mikolo na se na moi naloba normalement pour na batu nyonso ndenge tozaboye nani oyo na mboka na biso ayebi te nzala ezali ayebi te to vivre na nzala bon to bana to bota malisi ngana seka mobutu ti lelo na tikala wa mwana ngaba histoire oyo na banzela ti pour passer ezaka leo te passer bana bana bombumo mobutu ti lelo bon mutu lo wa mutu oyo papa o Chico fonda ya production azwi likanisi po bata ba o bazala bamboka mikili ba mindele banani ba ko biso mawa ndeto vivre kana nzala na biso ana ko ba Congo alors mutu aza vivre kana kota mindele aza ba makanti wato so kutu aki na mbongo ebele so aki na mbongo ebele akosa ba makanti so minene alors ko la azui raisonnement ya ko pesa batu nanu ata mikate la poto poto o to le kana nzela ngala passager merci na zuko pelanga poto poto ça na satisfait na kei na ngai ya ona ko loba pona papa o ke adie soit la gloire ndenge ba comme bilamba la bino et là on a voir ça na yo loba ya moi ici OK c'est ça dans notre église Christ sans frontières Papa Chico production. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide. Parce que
il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seuls parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5 000 € par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères, nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, ne fait que 2 €. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 €, 3 €, 5 €, selon ta... En tout cas, tu as aidé Ndeko pour l'initiative à Sali pour aider les orphelins na Congo. Moi 1 €, moi 2 €, 5 €, Nengo Koki, ils ont bien. Ils ont vraiment mon image, ils ont aidé les orphelins. En tout cas, surtout la situation de orphelins, tout ça. Donc, l'initiative, en tout cas, ils ont vraiment mal à aider. Donc, action, en tout cas, tout soutenir. Donc, c'est ça. Naibiki biso batamukili to visaka mingi wa makambo yo tamusu ba futilité mais malamu yango to anango posa to ana posa ya soutien ya 1 € na yo 2 € na yo eloko no moza na ndako elamba ba matériel ozango posa ko pesa pona soutien ya Chico Production na bana parce que totali na moni niveau Chico sala musala niveau organisation de sala musala niveau ONG de tambola et c'est vraiment soutien à eux. Ils ont une pécité, ils ont une poussalité, ils ont une soutenité. Ils ont vraiment temps au soutenir l'initiative Olikambo à Chico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OHC, ma communauté en met en marche pour ma communauté mon bien, pour bon faire, bande de sur au Congo, basement Lipa, basement place à Kotanga, basement place à Kolala. En tout cas, Ndeko Chico Production, Papa Chico Production. Azozo apena makambo sérieux abongisa makambo yo no pesi 1 € noté nazo bondo na buluma nzambe pesa 1 € no eza avantage pour na bana ngo totiki na Afrique nzamba pambola bi c'est bien suivino mbote na kombo na Yesu Kristo toza ba chrétien puis tout ça l'appel na mutunyo soto za na bonne foi pona koya kotia loboko na likanisi de bazui Chico Production azana fondation asali na nzela fondation wana bana oyo ba kufela baboti bana oyo bazaki abandonné na ri mais na nzela ya ndeko oyo mukia azali kozwa azali kokende ko pesa bana na mwa lipa ko pesa mwa bana wana ta mususu mwa espoir moko na avenir alors yango zo ko senga vraiment na bato nyonso to bazali na bonne foi baya oyo baza na motema ya malamu ya kosunga parce que na ye moko akoki te kosala mosala wana biso moto monaka nde toza na famille tamusu nakoza na bana mibale misatu mais okomona ke mbongo tozozwa eza insuffisant mais na nzela ndeko aza kolona na bonne foi malgré que oyo ye aza kozwa ezokoka même pas na famille na ye mais apense na bandeko oyo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobi na balabala mais a trouvé esika pona kotia bango alors tozo kosenga pe tozo sala appel na mutu surtout kwa komona na 1 franc 1 $, kwa komona na 2 francs donc selon possibilité donc on nzambe akotoucher yo akotia na motema donc tokosenga vraiment que ba aide na bino ezali les bienvenus donc na fondation ya Chico Production na banzi ke nzambe na ngai nzambe toza kobondela apambola bino amona bino soki mwana oyo azanga moboti ale tango susu mwa lipa ameli mwa koka ameli mwa mai donc libondeli na ye toka mokolo na ye wana ndenge leki malamu cela veut dire que ezali porte oyo biso tofongoli po ete nzambe apambola biso na nzela wana nzambe pakoki kopambola biso akopambola mpe mabota na biso alors il est temps ke ya koya kopesa na maboko ya kosunga parce que ezali etinda oyo nzambe apesi biso tosunga na biso na kombo na Yesu Kristo bakisa 1 franc po ba orphelin bali ata lipa